Elohim abi atoko lisumu ne ekomi mwindu lokwa ngolo, akapa okomisa yango pembe lokwa neige. Yaya, réponds-toi. Tala kaka mwasi, la femme adultère, péché grave na baluba babengaka peut-être chibau, femme a commettre adultère na ndako ya libala, mais baye na ye pa Yehoshua. Shalom peuple d'Elohim, Elohim asali grâce tokutana susu na mokolo ya lelo mpona lokumu ya Adonai Yehoshua Hamashia. Nalinga moment oyo makasi, moment moko favorable de la part d'Elohim oyo tokutanaka na bana Elohim. Nde mosala na biso yango oyo ngai abengaka bino baroi, parce que balobaka ya français que le client est roi. Taka biso mpo topambolama, il faut bino bozala. Donc tosala mosala Elohim bien, bana Elohim baza sauve, nde Elohim azopambola biso. Ah, baroi na ngai, napesi bino bambote ebele. Aurélie Kanga, napesi yo mbote ebele. Papa Nida le réalisateur, napesi yo mbote ebele. Mon amour Philippe Asila Itale, napesi yo mbote ebele. Maman Wivine Elau, félicitations, mariage ne eleka kitoko lobi, Elohim azalaki au rendez-vous, napesi yo mpe mbote ebele. Sans oublier e abengaki aigle de la presse congolaise, epesa nango zuwa te, nabengaki papa Moïse Mbui. Babi soki Elohim atalisi elembo na ye na vie ya moto, fo kokumisa yango. Nasepeli makasi komona misusu na ntongo ya lelo. Elohim azwa lokumu. Nayesa bino kaka ke rendez-vous na biso bobosana te, chaque lundi, chaque mercredi na 10h30, bolanda biso en direct na YouTube na Masolo ya Congo, et vendredi na 21h30, bolanda ngai na papa Moïse Mbui, wana ezalaka na 21h30 na Chanel Movi TV, na Movi TV, na Tardo TV, bachaîne na biso yango wana mpona lokumu ya Adonai Oshoaramash. Sans oublier Kukula TV, eza mpe chaîne na biso ya YouTube. Elohim asalaki grâce, apesaki biso message moko tosololaki la fois passée, lundi passé, mercredi passé. Lelo Elohim ya biso tosolola yango, oyo ezali likambo etali bolingo. Bible elobi ke oyo alingi Elohim te, Elohim akolinga ye te, parce que Elohim aza tellement amour. Oyo alingi moninga na ye te lokola milingaka te, Elohim aza wana te, parce que Elohim alingaka bolingo, parce que taka ye moko atiki kiti ya bokonzi na ye, akiti, lui était pur et sans tache, akiti asauve biso. Abolingo wana apesa biso, biso tozalaki na masumu, tozalaki na kati na péché, mais ye asauve biso, akomisi biso basantu, akomisi biso mpe pure lokola ye. Ah, Elohim alingi biso kaka mingi. Yango sikoyo moto aza na elembo Elohim, il faut azala toujours na bolingo. Tobetaki baaspect mwa ebele ya kambo etali l'amour, mais tobaki lisolo ya respect, tobaki makambo mwa ebele, l'amour du prochain, l'amour ya Elohim. Moto asala Elohim soza na principe Elohim te, asala rien, parce que Elohim est dans ses principes. Nayoka mingi balobaka ajouter à la foi la connaissance. Oui, c'est bien bon, mais profondeur ya révélation, ya révélation ya verset wana eza nini? Ajouter à la foi l'obéissance de cette foi là. Comment kosala Elohim aza pure sans tache et que yo otambola na péché? Mo te koza orespecte baprincipe Elohim te. Comment obela Elohim aza pure sans tache, apambola, en même temps kozotambola nao na chindumba oyo baluba balobaka? Nana moluba te, na moswahili, mais na congolais de père et de mère, sans polémique. Elohim aza na baprincipe na ye. Alobi linga Elohim na motema na yo mobimba, de toute ton âme, de toute ta force, de tout ton cœur. Nde osomona Elohim akopesa bolingo wana na direction ya Saint Esprit ya kolinga mpe moninga na yo pembeni oyo lokola omilingaka. Napesaki exemple, batuni nga: "Eh, mama Rosel, sikoyo kolinga moninga yango ndenge nini?" Nga napesaki exemple moko kaka, nayesike moninga pembeni na otambola elamba etoboka, mais oza na bilamba ya cher. Bible elobi pesa ye elamba ya cher wana, ye mpe azipa elamba wana, mais kojuge na elamba etoboka wana te. Ese biso tosalaka yango? Soki tosalaka yango, Elohim apambola bino, elingi bino mingi. Sikoyo mwa ezalaki lokola mwa synthèse na koloba na message napesaki la fois passée comme amour, mais Elohim abi tocontinue kaka masolo ya bolingo, parce que aza wana, il est tellement amour, alingi biso mingi bana na ye, aye po asauve biso. Lelo abi tolobela susu likambo etali respect, repentance sincère na salut venant de Yehoshua Hamashia. Bato batuni biso, ah, mais mama Rosie olobaka ke Yehoshua Hamashiach nde salut. Eh, wana eza salut, nakoloba yango en minuscule, non expliquer yango après. Na bani na respect. Elohim azoloba dans l'amour il y a le respect. Napesaki message moko boye na bi famille moko baza na ndako, bayaya baza basi, ba mwasi mwa mobali aye après bayaya. Mais garçon wana lokola amonaka ke ye aza le géant, lokola ye aza nini, mais abosana ke aka leki. Bible reconnaîtraka droit de naissance. Na kati na Bible, droit de naissance eza na deux formes. Eza droit de naissance spirituel na droit de naissance pe physique. Tobetana na solo ya physique po tokota na droit de naissance spirituel. Physique eyoka ni garçon na ngai nayebisi garçon na papa na nga ozo manquer ba yaya na yo même toza na évangile. Ok, Yoshua Hamashi reconnaît le droit de naissance. Ah oui, il faut tozala na respect. C'est pas pour rien atia ba yaya na bazala ba yaya na yo, ayebi le pourquoi. Mais ozo manquer bango Elohim kuta alobi na Jacques alobi que ata ko reprocher mokolo kozala na raison. Ata ko reprocher mokolo mais yeba façon nini ya kolobela. Même proverbe 15 elobi la parole douce calme la fureur. Napesaki exemple yango la fois passée. Ata moto yango na kanda nini, yango na kanda nini nini. Mais quand tu as une parole douce, ntango oza ya komikitisa, ntango oza mwana na osalelaka Elohim ya solo, okozala na respect na bakulutu. Mpe bakulutu mpe bozala mpe na respect epai ya leki. C'est pas que soki oza yaya, il faut manquer leki. Non. L'amour est patient. L'amour, il y a le respect. Il faut le respect à la réciproque. Na kovanda penza na kati na respect te parce que nalobelaki yango la fois passée moi mingi. Elohim abi tosungana. Dans l'amour du prochain, faut respect pe ezala. Autorité na yo na baka mille une fois que Elohim na capture ba kamba mboka na biso nde tomona biso ba peuple congolais na RDC. Notre président c'est le président Fatshi. Elohim papa botia na motu na yo, Elohim akotala na minute papa Fatshi. Bible elobi mafuta eyokita na mutu Aaron, ekiti na mandefu, eyokita ti na bilamba. Donc Elohim aotala mokonzi Fatshi. Siko ntango ozo respecte ye, nde ozo respecte Elohim. Mais siko soki ozo respecte ye te, ozo finga ye. Toute autorité vient d'Elohim. Elohim aza wana te. Alingaka respect. Dans l'amour, il y a le respect. Soki ozo considérer mokonzi ya mboka, naloba yango ku mingi, ah, un mona peta lisolo na aigle de la presse congolaise. Nga biso toza ba Tshilombo. Po ani parce que notre président kombo na ye Tshilombo. Naza te ke oyo na tribalisme na bilobi bien ke nga na Moswahili. Wana ezali entre parenthèses. Donc ezosala kaka ke respect faut ezala. Parce que soki papa na yo, Bible elobi honore ton père et ta mère. Ozo respecter ye te. Ebongo Elohim omona te nde o respecter. Non. Il faut honorer papa na yo na mama na yo. Ndeti mama Wivine Elau lobi Elohim apambola ye, honore ba parents na ye baye kopesela ye mbongo ya dot. Félicitations maman Wivine Elau. Honneur, faut respecter ba parents na yo. Papa alobi ke kozonga na heure tardive te. Respecter. Oh papa zoyebisa enfant obéissez à vos parents. C'est ça aussi, ça fait partie du respect. Obéissez à vos parents. Ba parents baby bobi, n'irritez pas vos enfants. C'est pas que pour ça parents mwana koyela oyo idée moko ya bien te koza parent oyebi ke idée wana eza bien molingi kaka yo olobaka s'impose opesa mwana no kanda bipe eza péché. Donc Elohim ateya bato nyonso na catégorie nyonso. Donc tosungana, respect eza très important. Leki banga mokolo, mokolo respecte pe leki. Sotali pe na ka na aspect spirituel. Il y a des gens bayeba Elohim avant yo pe. C'est pas que parce qu'il y a des gens soit ba bimisa na bango moko sans que Elohim abimisa bango. Nazo ba bato baza penza bato ba né de nouveau o ba bandi na Elohim depuis kala ti Elohim akomi na temps abimisa bango. C'est pas que so moto abimi lelo parce que tout na biso ah maman Rosette yo bimi noka lobi lobi ah mozo juger bato ma papa so na biso na kombi na sali tom ebele na kati ya sacerdoce. Elohim akomi neka na temps abimisanga parce que c'est pas pour rien il y a encore 7 timides qui n'ont pas encore fléchi devant Baal. Eza nini? Bato ye mo asala sélection. Bato ye mo a réserva bango. Ayebeka temps sani ye moko abimisa bango. Na bi na koka ko bima pe na ndela nga moko. Ya mona sekisa bato nga abi na ko tota bato na nzela na prophétiser. Makambo pe ya solo. Mais Elohim ako agréer yango te parce que il m'a pas permis. Mais il y a de ceux-là ba sala bango mosala Elohim, Elohim a permettre na ye pe bango pe te. Mais bon, ça, mosala Elohim, mais on beta lisolo spirituel ba oyo baza na alliance na Elohim, ba na héritage. Oyo Elohim pe na bike ngonga no yango oyo sala mosala Elohim. Nga mama Rosette Elohim asala nga grâce, na bandi mosala Elohim soki na ye soki na sali ya soki 25 ans mosala Elohim ondima te. Na ye mosala Elohim soki na âge ni donc mwana moke. Mais ekomi sikoyo na temps Elohim asali ye. Yango bato bakamwa, ah, soki totali yo apparence na yo boye tondima te ke makambo ozobimisa eza nga te. Elohim aprepare ngai. Le respect ezala mutuel, papa na ngai, mama na ngai. Moto oyo oyo alakisi ata parole, respecte ye. Ata oza mokolo, mais Bible elobi le baserviteur ameritaka double honneur. Opesa ye non seulement honneur, opesa mpe Elohim oyo aza na kati na ye, parce que Elohim omona ye te, aza spirituel, omona ye na nzela ya basali na ye. Il faut respect wana esala nini, eza même yo mpe owumela makambo Elohim, mais na age na physique soki boza mpe leki, yeba mpe ndenge nini ya kolobela mikolo nyonso wana. Tosala kaka mpona lokumu ya Adonai Yehoshua Hamashia. Mwasi na kati na ndako, mobali na yo papa, c'est pas pour rien mobali azalaka mokolo ya mwasi. Ata oza raison ndenge nini, ata oza na niveau d'étude ndenge nini, ata oza extraordinaire, oza na mbongo ebele ndenge, parce que mosusu ozala mpe ke olingi mobali moko ana ye mayele, même possibilité mwasi aza nango. Mais Elohim alobake: "Femme, soyez soumise." Soumission, na kati ya soumission ya le respect ezali. Ata oza na raison ndeni, yeba mpe façon nini ya kolobela papa, na douceur, na politesse, na komikitisa, na limemie. Nyonso nyonso wana tosalaka nini? Tozokourir kaka na respect. Après tozongi kaka na kati ya amour, parce que dans l'amour il y a aussi le respect. Elohim azo insister sur ça. Papa mpe, yo mpe koleze mpe mama te, respect ezala mpe réciproque. Na miso ya bana, okoki ogangela mwasi na yo te. Ozwi mwasi na yo, bana baza wana, ogangeli mwasi na yo. Orespecte mwasi na yo to respecte, orespecte mwasi na yo devant bana na yo te. Fo bandenge nini yango bakende na mariage? Na mariage faut dialogue esala nini, ezalaka. Mwana tosa baparent, ba baparent borespecte bana, leki tosa mokolo, mokolo respecte leki. Donc c'est un peu ça. Donc respect ezala réciproque, ezala mutuel, mpo na lokumu ya Adonai Yehoshua Ramashia. Nakomi sikoyo na deuxième point na ngai, ezali repentance sincère. Yaya, nazomoni bato ebele na kati ya ndako. Eloi matalisi yanga na butu, bato ebele na kati ya ndako baza kose culpabiliser mingi: "Ah, ese likambo nasala oyo, est-ce Elohim akolimbisa ngai?" Yaya, Elohim abi atoki lisumu nde ekomi mwindu lokwa ngolo, akapa okomisa yango pembe lokwa neige. Yaya, réponds-toi, mikitisa devant Elohim, aza juste mpe fidèle ya kopardonner yo. Telaka mwasi, la femme adultère, péché grave na baluba babengaka peut-être chibau. Femme acommettre adultère na ndako ya libala, mais baye na ye pa Yehoshua, babambe libanga. Yehoshua, yo olobi nini? Heureusement atuni ya Yehoshua, alobi sikoyo oyo asala lisumu te abamba ye libanga. Ye mpe masumu mosusu tose condamner kaka. Elohim otanga yo masumu wana te. Elohim ayebisaka ya mwasi wana: "Va et ne pêche plus." Yaya, repentance, réponds-toi, tika mabe, tika kotambola na impudicité, tika kotambola na chindumba, tika impolitesse, tika mabe. Tanga na Galate 5 22, mpe ezosala biso ke na bafruit ya Saint Esprit faut tozala nango: la joie, la paix, la bénignité, l'obéissance, l'amour. Donc nyonso wana, ça fait partie ya amour. Et puis tokota lola na babizeleli oyo ekomami na Galate 5 22. Kose culpabiliser te, mama na ngai. Elohim abi yaka epa na ye, abi: "Venez en moi parce que fatigué, chargé, je vous donnerai du repos." Elohim acondamné yo te. Elohim est venu sauver, il n'est pas venu condamner. Soki otali bato mingi Elohim asauva na kati na Bible, eza kaka bato ya mabe. Totali même Paul, un meurtrier, motu mabe, mais Oshwara Mashi abi te ye atalaki mabe ya Paul te, atalaki qualité ya Paul. Yango alobaki ke bato baloba: "Ah, biso tobala na biso te mpo Paul abala te." Non, botanga Bible na aspect, botanga mpe na aspect spirituel, parce que la Bible akoma nyonso te. Bible elobi ke ne pensez plus aux événements passés. Pourquoi loba bongo? Parce que l'événement passé, l'homme atala le passé toujours na sens péjoratif. L'homme atala le passé ya moto na sens kaka ya mabe, ajuge kaka moto na sens ya mabe. Mais Elohim atalaka passé na biso, atire ya malamu, abimisi bonne qualité pour préparer futur. Yango abake biso bato to se penser venir passé te, mais ye Elohim, mpo abongisa futur ya motu, il faut tala qualité ezala na le passé, parce que amonaki na kati ya Paul, il était fort. Abike moto oyo soki na ye na kati na ye, na ye kosauver ye, akozwa mpe force. Ote mpe moto ateye évangile makasi, l'apôtre Paul, moto bapambola mpe koleka badisciple ebele, l'apôtre Paul. Donc Elohim alingaka bana ne mingi. Mama na ngai, kose condamner te. Papa na ngai, kose condamner te. Elohim message oyo alobi ke bana na ngai, nakomi na temps na sauver bana na ngai. Elohim n'est pas venu juger, n'est pas venu condamner, il est venu sauver. Bande kosala mabe otiki, olandi nzela na ye. Aza juste pe fidèle ya kolimbisa yo. Pe aza na temps ta rappeler ako mabe wana non. So moni osali lisumu moko boye, omoni makambo moko ekomeli yo makasi. Yaya nga na conseiller osambela. Koloba te ke eh mpo na likambo oyo te, likambo oyo nasalaki neti bato mingi basepoza ashadai wana nayebi nayebi mama moko boye, ah mama Rosette, pourquoi nazobota te? Est-ce que eza mpo na bazemi oyo nalongolaki? Mama, Elohim aza wana te. Nesi mama, kose culpabiliser te, kose condamner te. Elohim aza maître ya temps mpe ya circonstance. Mama na nga, kende, nga na osambela mpona Elohim est venu sauver. Aza aye mpona kodétruire te, aye mpona kokondamner te. Kende, okobota na minute oyo ozemi ya 7 mois. Mama okali, nakosi, nakosi te, ye wana. Donc kose culpabiliser te, Elohim est venu sauver. Peut-être atikaki temps wana ye mo aéclate gloire na ye, mais yo koba te ke ah, mpo nasalaki boye, mpo nasalaki boye, mpo nasalaki boye, yango nazovivre gloire te. Non, ozovivre gloire ya Elohim. Elohim azalaka na temps asala nini? Amonisa gloire na ye na vie ya bato. E nazobala te mpo na déranger mabala bato. Elohim akotala na aspect wana te. Yaya, ayebi soki kaka va et ne pêche plus. Kolinga mobala bato eza mabe, oui. Tika, salela Elohim, bela Elohim, akopesa mobali no idéal, mwa mobali no ya malamu okovanda na ye, parce que Bible aussi biso na 1 1 Timothée 3, mwasi moko, mobali moko. Bato na ndako babi e yango mama oyo azoloba na biso ke biso mobali babima libanda, babengaka bango bakisi. Ezanga te yaya, tobetaka lisolo ya repentance. Babimi na hors parole te, nayaka na kati ya repentance. Bible ezalaka ke soki oyoki parole Elohim, réponds-toi, pesa nini, va et ne pêche plus. Ce n'est pas moi qui ai dit ça, c'est la Bible qui a dit ça. Ekomami na Proverbe 7 4. Mobali oyo aza marié, azokuri na mwasi libanda, baobenga ye insensé. Nga soki nabenga lingala, mpo toya bacongolais, toloba lingala, langue na biso nationale lingala, nde nabaki aza kizengi. Donc ezanga te, eza Bible. Yo mpe soki oyoki bongo, ko koluka te ofinga, ocritiquer, non. Loba kaka ke ah te, ça c'est un message de la part d'Elohim. Elohim aza na posa asauve nga. Peut-être na nzela makambo oyo nde makambo na ngai ezokangama, peut-être na nzela makambo oyo baaffaire na ngai esimba te. Yango Elohim aza asauve yango. Asala nini? A nini? Aesinga natika mabe, natambola nzela malamu. Va et ne pêche plus. Hey, Elohim abi bana na ye, akomi na temps. Il a entendu les cris de son peuple. Yo kasi ntango adélivre bana ya Israël, bamoïse bazalaki parfait hein? C'est pas pour être akutani na Moïse, abi longola mapapa. Ajugeaki Moïse te, alobi longola mapapa. Asala nini? Esika oyo eza esika moko lieu saint, parce que Moïse, totali bien histoire ya Moïse, azalaki le prince de l'Égypte. Donc soki kisi nyonso ya baégyptien, Moïse ayebaki yango. Mabe nyonso baégyptien, Moïse ayebaki yango, malgré azalaki juif, mais azalaki le prince de l'Égypte, parce que bazwaki ye, babokolaki ye na kati ya Égypte. Siko mele matele nyonso wana tabi te na kati na motu oyo. Lokola de azwi deya formation, soki nazwi elembo na ngai, na tie na kati na ye, asala nini? Akosauver mpe ba yo. Omoni ke Moïse asauvaki mpe bana Israel, parce que ayebaki déjà comment kokamba bato. Mama na ngai, nzela oyo otambola, Elohim Eshadai na bango na Proverbe 16, El Shaddai fait tout chose pour un but. Nzela nyonso oyo otambola, Elohim ayebaki, atiaki na nzela mpo aéclate ka gloire na ye. Kose sous-estime te, kose culpabiliser te. Alobi ke oyo oyoka message oyo, va et ne pêche plus. Ozobala te, oza na capacité ya kobala. Mosusu azoloba ke ah, nabala mala ndeni, mama Rosette, nayebi te, basi nyonso na dérange, na susa mitema, mwasi na kolinga kozala ngwalima te, nazobanga papa na ngai na ndako. Eloma abi kobanga te. Mwasi oyo otya liboso na yo, bala ye, va et ne pêche plus. Linga mwasi na yo lokola omilinga, ndenge omilingaka. Protège ta femme. Mwasi balezaka ye te, balingelaki ye mbanda te, baconseillaki, parce que éduquer la femme, c'est éduquer toute une nation. Mwasi bashéraka ye. Mwasi aza motu moko, être moko bon faible, ayokaka kaka mobali na ye. Biloko nyonso wana, baqualité nyonso wana, so oza yango mpa mwasi, ta eza mpasi mpo mwasi ayokeli mpasi, parce que même mpe prière ya makasi, eloyema ayokaka basi. Yango wana mpe même na église basi batonda ebele. Révélation c'est réservé à la femme. Donc papa na nga, ntongo oyoka message oyo, ezalaki a te, oyo eza consolation na ngai. Elohim est venu sauver, Yehoshua Ramashi est venu sauver. Totali même la femme samaritaine, mwasi ndumba. Yehoshua Masha aye na d'abord kosenga ye mai. Totali mwasi oyo asopelaki ye malasi ndumba taka baye koba bi ah vie nani moto aboya ti abi papa, papa na nga na ye awa parce que ba juif mpo moto asanti koyambi ye bien, il faut basukola yo makolo. Abi na ye awa bosukoli nga makolo te, mais ye non seulement asukoli nga makolo na parfum ya cher, mais apangusi nga mpe suki na ye. Donc Yehoshua Hamashia ana posa abimisa qualité eza na kati na yo. Yango aza na temps ta condamné parce que ye moto akela o. Il dit de mettre le temps et des circonstances. Réponds-toi sincèrement, va et ne pêche plus. Oyo lelo baza yango posa yango wana, ana posa bana ne bazala salut, bana ye bazala béni, bana ye bazala sauvé mpona lokumu Adonai Yehoshua Hamashia. So moni mpe Yehoshua Hamashia azalaka na posa ya bagrand te, azalaka na posa bato bazalaka trop trop parfait te, parce que otali na 1 Corinthien 2, abi ya de baphilosophe mingi bakota lola te. Pourquoi? Amimonaka nga na mayele, natangi baétude ebele, naza mayele, nayebi elemo alingaka ne mpo alingaka kotire gloire ne pa motu. Sikoyo bato abonga omona ah soki nasali awa banini mpo na mayele na ngai. Yo omona elemo atuza ne bafaible, bato baza yango ntina te, bato baelemo bayebi na bango te, bato bango bato batiaka mokongo, bajugeaka bango na ndenge mabe. Elemo sikoyo ayaka na mpo atire gloire, mpo aye akufela biso mpo asauve biso. Azalaka ne na posa bato makasi te, azalaka ne na posa baorgueil te, azalaka ne na posa basimple. Donc na basenga na conseil bato mingi, bato tour na nga, abi soit simple, makambo Elohim zala nango simple. So te même na Josué 1, Bible Elohim azoyesa Josué, azoba nini? Josué, prends courage et marche, parce que Josué andima kutu te ke un jour ye nde akamba bana Israël, parce que pour lui ayebi kaka Moïse. Ye Moïse atambola, donc force ya Moïse ebangisa ya Josué. Yango Yehoshua Masha ayebisi ye: je serai avec toi comme j'ai été avec mon serviteur Moïse. Donc kobanga te, nyonso Moïse asalaki ya miracle wana to etu, ngai mpe nayaka mpe kosala na yo. Donc prends courage, vas-y. Elemi azali na posa ya bafort bafort te, azali na posa bato basimple. Totali même David, Samuel aye koindre David, papa ya David abimiseli Samuel bagrand frère, babimiseli David plutôt bagrand frère ya, abimiseli Samuel bagrand frère ya David bafort. Ntango Samuel, ntango amoni grand frère David, abi ye motu elema esinga na wendre, alinga bwakele ka mafuta boye. Elema ayebisi Samuel: attention, moi je regarde pas ce qui frappe l'apparence, je regarde ce qui frappe le cœur. Alobi kende kowanda nga David na kati na zamba. David azali motu moko rejeté, batie na kati na zamba, mais elema asala nini? Aye kosauve. Papa na ngai ko mama na ngai, ko se culpabiliser te. Ntongo ya lelo Elohim alobi kaka: va et ne pêche plus. Elohim aza na posa autilize yo, okoma référence lobi, bato baloba e Barbara na fille azalaki tia motu bakata, mais lelo Elohim asauva ye, abala libala kimia ya à l'aise mpona lokumu ya Adonai Yehoshua Hamashia. Elohim alingaka otire gloire na bafaible, bato banégligent. Papa na ngai, mama na ngai, nakomi okóma na ngai na suka. Donc message ya ntongo ya lelo ezalaki sur ça. Prochainement mercredi mpe na 10h30, bolanda biso lisusu na masolo ya YouTube, Masolo ya Congo, na Tarde TV, na Movi TV. Bolanda biso vendredi na 21h, nga na aigle de la presse congolais, papa Moïse, tokolobela lisusu makambo mpona kaka tosauve peuple. Elohim akomi na temps asauve biso, tozala béni, parce que souhait na ye abi que je